Radio Lisolo 5 Radio Lisolo wetu abana ba mwena Kongo nga duro kwa makere papa na jako na Radio Lisolo papa likaboro kita grave za chuka te bandi Radio Télé Lisolo.com C'est pour nous, ninguém será contra mim. Se Jesus é por mim, tendo Cristo em mim, eu sou mais que vencedor. Tendo Cristo em mim, eu sou mais que vencedor. Por isso não temerei, nada temerei. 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 Radio Télévision Lisolo, votre émission préférée. Neste mundo perigoso é difícil viver. Tendo Cristo em mim, eu sou mais que vencedor. Tendo Cristo em mim, eu sou mais que vencedor. Por isso não temerei, nada temerei. Por isso não temerei, nada temerei. Radio Télévision Lisolo. Nada temerei. Madame Boy. Radio Lisolo 5 Radio Lisolo wetu abana ba mwena Kongo nga duro kwa makere papa na jako na Radio Lisolo papa likaboro kita grave za chuka te bandi Radio Télé Lisolo.com Ninguém será contra mim, se Jesus é por mim. Ninguém será contra mim, se Jesus é por mim. Tendo Cristo em mim, eu sou mais que vencedor. Votre émission préférée. Eu sou mais que vencedor. Libala Mosemo. Nada temerei. Vous êtes tous branchés sur la propre W Radio Télévision Lisolo, votre émission préférée. À mon peuple les pédis, jus d'orange, mer et soleil. Madame, il faut soukawater. Ah ouais. Neste mundo perigoso é difícil viver. Neste mundo perigoso é difícil viver. Tendo Cristo em mim, eu sou mais que vencedor. Tendo Cristo em mim, eu sou mais que vencedor. Por isso não temerei. Le président Ferro Malouala Dallas. Por isso não temerei. Nada temerei. Le meilleur comédien de la diaspora congolaise. Le commandant Ivo.
Odon Kombo, le grand dépositaire célèbre Charlie Kachila. Maraboy, Kosuka Wate. Papa JP Ukanda, Bana ya Colonne. Neste mundo corrompido é difícil viver. Neste mundo corrompido é difícil viver. Toza koyoka rien te toza komona rien. Eba DSV afashe kwa Rigoziana de Berlin. Jo Choukou, la princesse Pauline Djema Choukou, Goyave de l'Espagne, Coco Diato, le meilleur comédien de la diaspora congolaise. Mama Igese Taya Kosiki Nicolo toujours kotika la Nicolo di Maraboy Ngosuka Wate Tan grave Anto Antoinette Bala ya Canada Papa Mozart Patrick Moke de Montréal Les grands Comporteka Charlie Kachila Japan Nada Tebele Mama Anne Bibi Mosali Nazambe la première dame de la diaspora congolaise Mama Feza Pasteur Guy Roger Moutetale sur la 3 Patoubébé apporte merveille Pasteur Souza Moukiki Monsali Kala Olivier Folia journaliste international équipe nationale minha vida, minha morte, coisa que seja, Ele que está em mim, todo poderoso, aleluia. Solo na masolo ya Burdi Pani Tole bango moi 2 points, moi 3 points na masolo koga Esi di Minha esperança, Jesus, és a minha alegria. Não me deixa andar sozinho neste mundo. Não me deixa viver sozinho neste mundo. Ai Jesus, Radio Lisolo, meu Senhor, le meilleur ai Jesus. des affaires Mère de Sophie Mawaba de Barigo Annie de Bobo Priscille Mère Mélanie Tanguy Gabi Naliège Yoko Masoro Gilles d'Orange Sola Motema ya DSV quoi Nalela Yedi Odon Bambu na bolingo na ye na Mère Nicole Bambu Igete Taya Kousik le président de Romaloupa na Dallas Mère Pédagie Papa JP Ukanda minha esperança, Jesus, és a minha alegria. Não me deixa andar sozinho neste mundo. Não me deixa viver sozinho neste mundo. Ai Jesus, meu Senhor, Radio Lisolo Jesus, number 1 DSV na bolingo na ye na Mère Solange nalebi no mwa 2 points bino nyonso bolanda kaka Radio Lisolo di tokolanda tokende merci bino nyonso bokolanda obele Radio Lisolo toleki na mboka ya Hollande topesa mama na biso igete mokonzi ba mama eboto ya so papa na biso Diana Sulufutu de vous pertale merci beaucoup na ndengo tiliko pesa nga vraiment maloba obosobwa elobeli ezali bongo mama na bino HM au carré igete mokonza ba mama TGV Talife double vitesse taille acoustique général la reine na nzela ya masini nde sima bibongo na papa na biso moto ya yambo papa na biso DSV Diana Sulufutu de vous pertale motema ya mama Solange sans plus tarder le zali likambo na somo na émission libala bosembo ekweli biso likambo ya ba papa toleki na kopesa bandeko na biso nyonso balandaka biso ba auditeur ba auditrice nyonso bozali ebele na ebiki bozali ebele branché kolanda émission libala bosembo yaka vraiment ko sokola ko nettoyer ba salité tout
oyo ezali kozala na kati ya chemin ya libala. Sans plus tarder toleki kopesa bambote ebele na papa na biso yemei moto yambo DSV Diana Sulufutu de Vupertale tobosani te molongali na ye mama na biso Solange. Papa na biso Véron Mwalumba motie ma mère Pélagie Bondele na mboka États-Unis bambote ebele. Papa na biso Jean-Pierre motie mama Françoise Itwa na mboka ya France bambote ebele. Tobosani te mwana fumuki mbangu Charlie Kashila na mboka ya Allemagne papa na biso Charlie bambote ebele. Sans oublier papa na biso Kongwalenga mwana fumuki mbangu toujours na mboka ya Allemagne bambote ebele papa Kongwalenga. Toleki na mboka ya États-Unis papa na biso Muzadi Kalala elongo na Patrick en direct de New York bambote ebele. Tobosani te na mboka ya France mama na biso Benesha Katovic bambote ebele. Mama Mize na mboka ya Belgique mama Mize bambote ebele. Tobosani te bandeko na biso bakotelaki biso mokolo mwa dimanche moleki oyo tonyataka na bango ebe miso libala bosembo papa na biso Muzadi Kalala mama Mize na mboka ya Belgique mama Anne na mboka ya London mama Anne bamboke ebele. Mama Benesha Katovic mama Jetou en direct de l'Espagne pamba te dilema mokolo mwalekaki zalaki moto epela. Sans plus tarder lelo ezali bongo likambo na somo tem na biso tokosakola na poko ya mwalelo likambo ya bapapa. Tem na biso ezali bongo titre na yango ezali bongo botala misala ya bapapa oyo ezali koleka na kati ya libala. Tala molai na tem. Pourquoi tolobi totala misala ya bapapa? Bapapa ebele baza kobebisaka bavenir ya foyer basi na bango à cause ya zuwa, à cause ya jalousie, à cause ya motema ya makanisi ya mabe, makanisi ya satana, makanisi ya milimo mabe na kata chemin ya libala. À travers émission libala bosembo esika to nettoyaka bango bazonga na kati ya droit chemin bapapa pe na bamama. Kasi ya lelo toza na ngambo ya bapapa. Ndeko na biso mama tondi bwania atangi bakelasi asilisi azi mosala ya place kitoko pamba te mama na mama ebi section ya landa oya ko sala musu balanda médecine musu balanda commercial musu basala scientifique donc sengeli ya sala mosala oya siliko kotanga nzambe pa sungi nzambe tango asungi bolimbi sosengi na régie papa na biso aliko benga biso na nzela ya singa papa na biso kitoko solo toko papa na biso akoteli biso na nzela ya singa mama aliko sala mosala kitoko na tango mama aliko sala mosala kitoko papa na biso na kati ya ndako alobi voilà mwaso ya komi ko sala ça veut dire linga kokana nga mobali akobanda zo mbonge bele akamati zuwa ya bozoba ya bondoki ya satana a placer. Mama soka ke mosala ye mosala kobengaka mama na telefone oh bapapa na ngai kobengaka mama na tango oyo mama azali na kosalaka mosala mama kosala mosala akokaka telefone eleli ayambi po mini obengene ote na bengi kana peso mbote chéri mais ososala dérangement nazali awa na patron azali boso awa ozo kodéranger nga na babizu na batelefone okozela nga na ndako te. Papa azali ko répéter yango tango na tango azali ko répéter yango bandeko balandisi la 3 fois le radio di solo botala likambo ya somo azali ko leka na kati ya chemi misala ya bapapa yo kamati zuwa o placer yango liboso mais otala valeur ya mosala ya moto otala na vie ya moto otala na vie ya bana na mwasi na yo okamati zuwa o placer liboso papa ona bandaki ko répéter yango tout le temps tandis que maman sa yebisa yeke non na sala ka telle place adresse nango esika oyo na touchaka autant na bandaka à telle heure jusqu'à telle heure ayebi de A à Z. C'est une femme mariée mais papa na biso zuwa alembite mama babi na koki ko fana ngai boko na mikina poto te depuis na ye na mikina poto esenge na fungwamba na moto na gentil na za moto na yebi ko vanda na bato na créer pe moi connaissance nanga na ça na 2 bien 3 personnes sont là na bango et ko ça quand même bien na ko ça la selte papa lingite papa libo bele mama vanda na ndako yemoko yakende mosala mama vanda na ndako yemoko azala contact na ba amité asala mosala te so akena mosala ko benga ka bazuwa pamba bande ko baladi botala misala ya ba papa ya ndengo yo